ndeka bozomona maman na biso azo servir bato maman na biso Rose maman la Rose azo servir kuna ba maman azo pesa bango ba maman bazozwa mwa biloko ya kolia na ba fête puis bazozwa mwa kimbundi ka ndenge ezalaka ouais donc pamula kende liboso azonga nsima te na biloko oyo asali alalisi biso bamama vevi na sepeli makasi mpenza nzambe apambula. Ok, merci beaucoup si on a compris bien. Donc maman oyo o veuve o azana mbanda tu ndiye yo o zeki ya mbanda. Ok, mbanda na ye wana. Ok, merci beaucoup, merci. Bonjour maman. Maman, bonjour. Maman yo kombona. Oh, maman Keta Rebecca. Ok, maman Maketa Rebecca, ba omi bale maman telemanda nu mama. Bango ye tozongi susu pa na bango ye. Donc ba maman bozomona. Ma maman mbanda o tokena bo interviewer bango ye. O to saki mission. Mobali moko baboti pa na bango mibale. Mobala kenda kufa nzamba benga ye. Mais ba maman ba vanda le roi yaya na leki. N'habitez ni nango ko lo bana atio pasteur asali parce que pasteur tant attaqué mission na bino a sepela na bino makasi abibo luki papa ka pasteur kondieka kabisa wa mama na yo to sepeli mingi ko mwana yo papa merci mingi taba pamula penta salela ye salela ye ayo ko na motema na yo Babi Bamba boy nul par ailleurs. Car Jésus-Christ est vainqueur. Et quand même il pas pasteur bienvenu. Yabiso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso pomo ya kolobe eza te mingi ya kolobe eza te. Salut à tous nos chers abonnés de la chaîne Yabiso Podcast TV. Oui, c'est bien moi, votre humble servante Prudence Ngimbi, la petite aux yeux bleus, à la taille acceptable, autrement dit, original. Yabiso Podcast est qui bon na district ya Tchangu, précisément dans la commune d'Endjili, na quartier 5 sur l'avenue Mongati, numéro 26 bis. Boka molelo original à la tipolo obo mona elonga mutu musu c'est ça boss nangate et ça pasteur moko na kombo ya pasteur bienvenu Kiakuba Malengi. Oui, le pasteur moko bien papa social papa ya banebele. Aza pasteur avant d'une Belgique kuna na Europe. Aza pasteur de l'église de Jésus-Christ vainqueur ou ezo kamba mabongo na pasteur bienvenu awa esika tozali. La raison pour laquelle to kiti pona ko participer na événement munene ya charité o asepeli ko lia na ba mama ya veuve na ba orphelin na bano bazaba na bitiki donc bato bazangi le 31 décembre donc quelques heures déjà tozo traversé pour que to kota 2024 yé atikala kikimioté le quoi za muta compassion parce que moko tonda na mawa o nzambe atondi ça vraiment na compassion abaki akotika bongote malgré de loin a sepeli kolia na ba mama veuve na ba orphelin na ba orpheline bato bazangi abi nono bakokota 2024 bongote il faut bazwa moi eloko bazwa moi liputa na ba maman moi ki mbundi ndeto lobaka balata na part na ye et pour et pesami na bokasité ya biso podcast ndeto kiti sur le terrain pour na kozwa bilili kande zalaka bomona na sima caméra na zabongo na yemo ka ingénieur do basadi sababi ya giba yim to saki original mabilili abima kitoko na bilili donc to kota bongo na kati mais to kota bongo te saki na pesa ba boss na nga mbotebele le trio on a linga mingi na musika je vous salue et na souhaiter bino vraiment ba meilleur ve ba bonne année bokota kitoko elongo na Yesu Messia to kota bongo na kati pour que tout la événement yango ndenge ezoleka. Merci beaucoup bolandi biso juste après ba image. Totiki moment oyo na maboko yo pe biloko ezala sanctifié na makila na yo et kozwa moko pe mosusu e akokwenda l'Israël les tolobi amen amen en tout cas pour na ko sala na mwa lombango wana tango bazo tshela biso mwa loyembo kuna
merci mwana motema tozo sala distribution na biso Mama Rouge au Chibi Mafuta. Ouais, je pense que bozo mona donc baction ndenge zoleka. Je pense que bozo mona bozo tala et ndenge pasteur na biso lengi kya kubama Alain a sepelé qui vraiment ko latisa ba maman. Nde bozo mona action ezoleka donc service à charité en wana déjà bandi. Ndeka bozo mona maman na biso azo servir batu. Maman na biso Rose. Maman la Rose azo servir kuna ba maman azo pesa bango. Ba maman bazo zwa moi biloko kolia na ba fête et puis bazo zo moi kimbundi ka ndenge ezalaka. Ouais donc ba papa boye ba pasteur a boye baza mingi te. En tout cas nzamba lola amona papa na biso Alain Kiakubama na action wa sali na service à charité ezo sala madok nzamba mona papa atonda na compassion papa atonda na mawa malgré de loin mais sepeli ko latisa quand même ba maman na RDC a sepeli ko lesa bango yango tika nzamba lola en tout cas amona baza mingi te ba maman bango na bazo zo biloko na bango oui ba maman bazo zo maputa na bango ba maman bazo zo maputa na bango et puis oto benga kimbundi bazo zo bilei na bango. Ah, ça fait du bien. Ça fait du bien. Motema o en tout cas, c'est pas donné à tout le monde hein. Motema o epesa meli batunyo sauté, ba atsa boye, yango nde ba atso nzambe azo sepela nango. Ba atsa boye nde yango nzamba lingaka. Donc ba maman bazo zo kimbundi, eza sengo mingi makasi. Eza vraiment esengo mingi. Ba maman bazo zo kimbundi, bazo zo biloko na banga rolia. En tout cas, ça fait du bien. Waouh. Waouh. Nzamba pambola papa motema malamu, nzamba pambola papa social. Mosali na nkolo akende liboso. Ouais, tozo mon action ndenge zo salama et puis to tika bongo te sake to sola moi mukie na ba mama o bazui ba biloko na bango ya olia, bazui ba kimbundi na bango, to meka mukie ko interviewer bango pour que to yeba esali bango ndenge nini parce que c'est pas donné à tout le monde d'être au loba donc et ça n'a pas été belé basali ba action mais pasteur mona musika a raisonné quand même ba maman na RDC na Afrika wa bala taper balia. Bonjour maman. Bonjour. Maman comment nani? Maman Rosette. Maman Rosette mais quand nous ko nebi to sapika membre église auto ça na on a libre. Église na maman Rosette a membre ya église mais quand on muke ko présenter ba sentiment na yo par rapport à geste oyo ya charité au pasteur Alain Kiakubama lengi a sali pona ba maman to moni a pesi bino biloko olia to moni a latisi bino je sais pas ni nango koloba okoloba na nzambe nini et puis okoloba na pasteur nini. Ah na lobi na nzambe merci merci na pasteur Alain ndenga kanisi biso na œuvre o ya charité apesi biso bilamba na biloko kolia lobi to kozana na sengo makasi le to kolia ngo nzamba pambola ya latisi pe biso nzamba pambola ye abakisela ye o ezangi nzamba pambola ye. OK, merci beaucoup et tout le monde peut maman Moussou Pembeni. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman comment nani? Maman Hortense. Maman Hortense, vous êtes membre église tondeni? Maman membre église. OK, toujours membre église. Mais quand on a mon commentaire par rapport à ma maman lobby, il y a un pasteur à Latisibino à Lesibino. En tout cas, c'est permis de pasteur à Sali Makampoyo. De Nzamba sur le Kumu, Zangi, Abaxé, Nalko, Wambasima, Toya ce soir. C'est permis. OK, merci beaucoup. On a toujours continué. Toujours nous capé bande comme ici sous proquet. To me capé ko soana bango. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman comment nani? Maman Wumba Gabriel. Maman Wumba Gabriel. Yo posé ka membre église tondeni. Papa mutabeng sa Kristo sala barabara mbaza nsundi numero 11. Tala ku le roi maman Wumba boya za na yekutu membre église te. Mais papa na motema malamu nzamba pesa ye asepeli ko lati sape maman Wumba pe ko lesa ye. Ni nango ko lo bana nzambe pe na pasteur wa lesibi. Pamula kende liboso songa simate. Na biloko ya sali alali biso ba mama vevi na sepeli makasi penza nzambe apambula. OK, merci beaucoup si on comprend bien. Donc maman oyo o veuve o azana mbanda tundi yeyo hein o zeki ya mbanda. OK, mbanda na ye wana OK.
Ok, merci beaucoup, merci. Bonjour maman. Maman, bonjour. Maman, yo kombo nani? Comment maman Keta Rebecca? Ok, maman Maketa Rebecca, bango mibale maman telemanda nu maman. Bango ye tozongi susu pana bango, bango ye. Donc ba maman bozomona, ba maman mbanda on tokenda ko interviewer bango ye. O to sake mission. Mobali moko baboti bana bango mibale. Mobala kenda kufa nzamba benga ye, mais ba maman bavanda le roi yaya na leki. N'habitez ni nango ko lo bana acte pasteur asali parce que pasteur tant attaqué mission na bino a sepela na bino makasi. A bibo luki. Papa ta pasteur, continuez ka biso wa mama na yo. To sepeli mingi ko mona yo papa, merci mingi da ba pambula penza. A pambula. Da bozo vana bino ka bien. Saka ndaku moko. Papa tika. Tovanda kaka wana ba filma biso kutu makambo yo. Koma ti kuna papa yebi yango. Ok, donc maman to kenda ko tala déjà. Mais pasteur ton atala ki pasteur lenga bi non, ngape no tika la kimate. Na motema malamo nzamba pesa ngala compassion nzamba tsaka tinanga. Charité on azo bongisa ba mama o mibale bazanga te. La raison pour laquelle abenga bango mibale ba ye donc mubali moko. Ba mubule bele mubala kei, lelo ba te be ba kabwana mais bango ba tika la kaka. Mutu moko. Ba mama ngo bango e dans balobi. Merci la pasteur na acte papa asali. Numéro 11 biso. Aba mutala biso, obeso ka puta, obeso ba mbongo biso. To sepela ki mingi, tisi ko bitwa to sepela. OK. OK, merci beaucoup. Wana tozo continuer, to jape ba image pour na batu mususu. Tozo koba, to lukape. Bonjour yaya. Bonjour maman. Kombo nani maman? Nadège. Maman Nadège to moni pe na kati église awa. Tu as appelé un membre de l'église tondé. Oui, nous sommes membre de l'église. Membre de l'église. Nous avons habité pour l'action au pasteur Alain Lengi Kakuba Massali. Pour la bino, aller Sibino, la Tissibino. Nous avons habité premièrement dans Ndambalo et puis dans pasteur Alain. Je dirais une chose, je sais que aussi longtemps que Mokile Kozalaka, l'eau a sémaille, l'eau a récolte aussi la jamais. Et la main qui donne le lobby en français, c'est la main qui reçoit. L'eau les a ouvert, nous avons merci beaucoup et pour mon maman a déjà mis une vexée biblique, la main qui donne c'est celle qui reçoit. Donc mingi on le bezate, miso emona matoi e yoka. Bonjour maman. Bonjour. Maman kombo nani? Kombo nanga Mami Ngimbi. Wow. Maman Mami Ngimbi. Je sais pas ni nango koloba sentiment na omeka mke représenter par rapport à acte au pasteur Alain Lengi Kakuba Maucho Sala, à la Tissibino, à l'Esibino et n'habite ni nango koloba. Donc on a lobby merci liboso e pa ina Nzambe o ya permettre le loto zwa biloko na nzela ya pasteur na biso Alain. Donc Nzambe penza apambola ye abondama. Merci beaucoup. OK, merci beaucoup wana ba maman bazo ko s'exprimer. Quand on peut ça merci na Nzambe puis pas pasteur Alain. Bonjour maman. Bonjour. Maman kombo nani? Kombo nanga maman Tantine. Maman Tantine, yo bika membre église tondé. Non, nga nazaka juste invité. Donc il y a beaucoup de invité maman Tantine. Mais tu as un acte boy. Oh papa Alain Lengi Kakuba Massali. Il y a beaucoup de membre de l'église mais à ce petit qu'on laisse un peu colati ça. N'habite ni non ko loba et pas Nzambe et puis pas pasteur. Na pesi Nzambe merci et puis nazo remercier pasteur na oya sali akanisi ko laisse ba maman na ba fête o ebele ba sali yango te mais ya sali yango en tout cas Nzamba zongsila ye ebele. Azongisila ye penza pambola ye amema ye na niveau oyo eza likolo makasi. En tout cas vraiment ambiance eza vraiment à gogo quand nde bozo mona donc kini pena eza bouger ça côté à cause acte et salami ouais te pousse ni juste permet à la grande dame ngala bien avec mon coach donc la grande dame motonankolo. Bonjour maman. Bonjour. Nakati maman et moi on se présenter ngana bien malamu. Mais on se pela na micro et moi se présenter au nani azali. Ngai pasteur Rose. Naza mosali ya tata. Nazo travailler na Jésus-Christ est vainqueur. Merci beaucoup maman. Et comment on a hâte au pasteur Alain Lengi Kakuba Massali, ce n'est pas donné à tout le monde. Motema wana ya compassion. Motema wana ya mawa ya kosunga batu. Et ça na batu nyonso te. Alors na habite ni nango ko loba na acte ya charité. Na geste à sali pa ya ba maman la tisi bango alesi bango. Ni le ko loba premièrement pas Nzambe et puis pas pasteur wa sali geste. Premièrement na kumisi Nzambe. Na geste mosali na ya sali.
deuxièmement mosali na nzambe akokisi kaka makomi bible ezolobela biso na Matthieu 25 37 soko bandi na 30 ozokita ntina 37 babi Jésus ntango akoya akozwa babrebi atie na loboko ya mobali azwi bato atie na loboko ya mobali na loboko ya mwasi akoyebisa bango baoyo baza na loboko ya mwasi ntango nazalaki na nzala bopesaki ngai naliaki bolatisa ngai nazalaki na hôpital boede ngai bato bakotuna quand est-ce que yo ozalaki na hôpital biso topesaki yo biloko ya kolia alobi oyo akosala na moto asuka asali epa na ngai eloko mosali na nzambe asali eza œuvre ya charité yango yo nde Yesu alingeli biso bolingo eza kaka mpo na ye moko te masala yango mpo na bato nyonso baveuve basepeli baorphelin basepeli bato nyonso basepeli vraiment kolo apambola ye esuka boye te ekontinue amen taloka bageste aboye mama uti oloba papa akokisi kaka mibeko donc biso toyebi ke la mère qui donne c'est celle qui reçoit toloba lisusu nini donc nzambe alola abakisa mokama na mokama epai ya papa boye bapapa boye neti bapapa oyo foto bato basoutenir bakende au-delà bakende en avance donc parce que eloko asali acte apose eza vraiment acte moko elekeli même nanga journaliste. Merci beaucoup topusani so epeme na papa. Bonjour papa. Oui, bonjour madame. Ouais, papa pe aza moto na nkolo papa ndazo diriger etonga nga na yebi malamu mais on se plaît moi se présenter vraiment na micro oyo azali. Ouais, c'est le révérend pasteur Bienvenu Eloli oyo aza représentant légal adjoint à la communauté Jésus-Christ vainqueur et puis nous avons dirigé premier centre na biso oyo eza awa na commune ya Njili na quartier 5 sur avenue Mongati numéro 26 bis. Et c'est là où nous sommes en train de coordonner les travaux de Jésus-Christ vainqueur. Ok, merci beaucoup papa, bienvenue, le pasteur. Mais quand on m'a présenté moi sentiment par rapport à acte où tu as il y a charité, donc il y a maman balié, ma veuve balié. N'habitez ni dans mon colo bananzambe et pas mon toit qui me sonne à Angers, le pasteur Alain Lengi Kakubama pour un acte de charité. Oui, gloire soit rendue à Dieu. En étant un homme de Dieu, nous sommes censés de suivre les pas de Jésus. Comme on vient tout à l'heure de terminer avec le culte en disant que même les disciples qui appelaient les hommes, quand on arrive devant les repas, ils ont trouvé certaines incapacités. Ils ont dit à Christ, tu peux leur renvoyer parce qu'ils voyaient que les dieux étaient déserts. Je sais qu'aujourd'hui, le Congo, tout le monde peut pleurer parce qu'on n'en a pas. Tout le monde retrouve que dans les déserts. Mais ce que je sais, qu'il y a un Dieu qui est capable de produire même dans les déserts. Là où Pierre était capable de pêcher des poissons dans les déserts, mais Dieu était capable de multiplier les poissons dans les déserts. Là où on avait l'incapacité de faire les pains, parce qu'on n'avait pas de farine, mais il y avait un Dieu qui était capable de multiplier les pains. Donc je veux dire simplement qu'on n'a pas regardé les déserts ou la souffrance qu'on peut traverser, mais on a voulu suivre les pas de Jésus. Raison pour laquelle j'ai dit merci à révérend docteur Ezekiel Lengi, Alain Kakubana, c'est par rapport à cet acte de charité. Je sais que beaucoup n'ont pas ça. L'église a des besoins et tout le monde a des besoins. Mais quand l'homme arrive à un certain moment de sacrifier ce qu'il peut en avoir et donner, c'est ça ce qui prouve l'amour. Parce qu'on dit le plus grand amour, c'est celui qui peut donner sa vie pour son prochain. Donc ce qu'il a prouvé, c'est un acte d'amour, un acte de grande qualité et grande supériorité. Avec Dieu du ciel, le regarde avec un regard favorable. Merci. Ok, merci beaucoup. On est là le pasteur Bienvenu a dirigé l'église Jésus-Christ Seigneur na Njili. Donc en tout cas mingo le bezate kande bo mona bino bilili ezo la kisa mato ezo yo kapé mi saison mona bonjour. Bonjour maman. Papa kombo nani? Kombo na frère Icha. Pardon? Frère Icha. Ah frère Icha, toujours frère dans l'église Jésus-Christ Seigneur. Merci beaucoup papa, mais comme vous représentez ma sentiment na yo par rapport à gesto ya charité salami et okolo banini et pas ya Jésus-Christ et puis okolo banini et pas ya pasteur Alain Kakubama o atini misolo pour lancer la geste. Okoli koloba boye. C'est ça, merci papa Lapso Alain Lengi Kakubama Zambia pambola ye loko asali esungi biso makasi on koloba ya ngana Nzambe abomba ye mais ezala bosote et continuera toujours. Merci beaucoup donc ndeka tolobaka minga kolobe zate miso mona matoi e yoka donc ba accent boye
balobi baza mingi te papa ya compassion o nzambe ata mawa na mitema araisonne akoka mpe kolia mpe ye moko alati mpe ye moko namoni te araisonne na Afrique araisonne bamama araisonne baorpheline abi te ntango nga nazolia bango mpe balia ntango nga nazolata bango mpe balata alatisi bamama alesi bamama toloba lisusu nini la gloire soit rendue à Dieu. Ouais, donc quand bozomona donc ambiance ezo continuer mais moi makelele muke o bozoyoka eza par rapport ya mbula ndezo meka kobeta je sais pas to meka même pour kosala moi muke makelele parce que nzambe sora pesio fort loba gloire raison et pas naye et puis ko remixer quand même mutu na musika malgré ba maman ba remixer l'un après l'autre mais on sait pas la makasi ba maman ba maman na évité les autres le 31 décembre dans quelques heures déjà tous autres traversé tous le mois 2023 au côté 2024 na évité to beta no maboko pour nzambo abate. Ok, merci beaucoup. Si quand on lit, c'est la signe moko ya reconnaissance et pas ya pasteur na biso Alengi Kiakubama, papa e banebele, papa social, papa atonda na motema mawa, on nzamba tondisa na compassion, o alatisi yo, o alesi yo malgré de loin. Atalika maman na etabi ba maman nyonso bazaya ye. Bana nyonso bazaka bana na ye. Abi akotika la simate pa sali geste wana. Na ebite ni na ngombe ko sala pona soki maboko, soki milolo, soki brotele, ma soki ba baluka. Na yebite. Merci beaucoup. Si on se peut la toi maman nzembo moya mukie, toi mango pona pasteur aller parce que nzambe nda pona e. Parce que pona osaba acte bo ezara nzambe. Na ebo maté mais bo landaka quand même mungongo, parce que ngapi na tondisa mina seront pona acte à charité. Nzamba poni o salela ye. Bonjour Yaya. Bonjour maman. Comment nani? Comment c'est Kéré? Mais quand on représente mon sentiment, oh, sentiment par rapport à charité. Oh, ni na rokolo. Parce que tu vois c'est la bien nzambe pambola au papa. Na o sali. Pale o salela. Amba poli. Présentez-moi mon sentiment na yo, présentez-moi sentiment. Papa, merci beaucoup. Toza vraiment reconnaissant na vola mo sali biso. Baze beleke nzamba pambola yo to sepeli makasi. Ok, Yaya, c'est mon commentaire. Vraiment, je ne sais pas comment pourrais-je dire. Vraiment, nous disons merci à beaucoup à Papa Alain. Que Dieu puisse encore lui donner abondance. Merci beaucoup. Ouais, ça c'est l'ambiance, Samba Ponio. Alléluia. Oh, Papa Alain, Samba Ponio.
ça c'est l'ambiance, ça c'est l'ambiance. Donc, Babi Mambabo est nul par ailleurs. Car Jésus-Christ est vainqueur. Et quand même, il y a un pasteur bienvenu. Na visionnaire papa Alain, Lengi Kakubama. Na Samboula, mais, Bazokoum. Mais maintenant, qui mettait. La Samboula, c'était Bazaraka. Ça c'est l'ambiance, ça c'est l'ambiance. Donc, Babi, nous sommes le binaga dans cette église. Ozali na mapamboli na yo, Ozali na bilakeli mabe, Ozali na mapamboli na yo, Ozali na bilakeli mabe, Opalenza maponi yo, Aleluya, Aleluya, Opalenza maponi yo, Sima Bonane En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Bino mo uti ko mona ndetro baka mi ce moni matin yoki. Donc ambiance à gogo. Oyo kabisho bina bisika msito bina rappel sa boy. Na kati église ne bisiko biso binaka. En tout cas, édition biso komi ngo na suka. Merci beaucoup na batu nyos obo disposer ki batana bino pona kolanda édition na biso ya mokola lelo tozaki wana e ndena lobaki na Changu dans la commune d'Enjili, na quartier 5 sur l'avenue Mongati numéro 28 bis, na église Jésus-Christ vainqueur et quand même na pasteur bienvenu et il y a visionnaire moko pasteur Alain Lengi Kakubama ou a saliba acte ya charité. Donc te pesi nzambe merci et te pesi pe merci mingi et pas ya papa Alain Kakubama, merci mingi et pas ya pasteur bienvenu, merci mingi na maman Rose, merci mingi na bato nyonso oyo bazo diriger awa na Jésus-Christ vainqueur. Donc to comme na biso na suka na pesi ba boss na remerciement o ba pesi nga temps ya koya kosala musala oyo. Oui na sima caméra kande na lobaki les gens ingénieur do basadi sa ya giba o asali ki original bima bien na bilili. En tout cas émission et comme on a suka na pesi merci mingi et pas ya maman mamingimbi et pas ya maman tantine et si que ba sœur nyonso ba frère nyonso na lingomba o bazo sala nzambe elongo na pasteur bienvenu maman Rose ye wana en tout cas ba merci mingi ba salutation ebele nzamba lola amona bino te komi na biso na suka te kutel mon édition zali ko ya bye bye. Forever grateful, I'm counting my blessing. My way do I begin cause the leki mingi. Ikolo na seko lekaba. Ute bande bisitu benga mabalongi. Always give thanks for the life I'm living. The coming is like I'm watching a movie. Soki na kanisi bola muna yo eleki la kangai. Osali ya kokamu odu I give in exchange koma ko yendi sangai. Liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya seko eleki la kangai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya bisolo kumu to pesa nankolo. Obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda. Okomisa njoto etonga makamuna koma komona kokamwa. Ebande dipesuka nyoso tosenga ka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima koko kisa nyoso pona ntina nanga. Ya motuya yo pesa nga ofere nzambe tata. Esengo nanga ya libela. Moninga nanga ya mutima. Matoye yoki miswe moni. Minga kolobe zati Oteme zate mwe misale monani Minga kolobe zati Uti musika esansal tokomi Minga kolobe zati Ya kolobe zati Minga kolobe zati Matoye yoki miswe moni Minga kolobe zati Oteme zate mwe misale monani Minga kolobe zati Uti musika esansal tokomi Minga kolobe zati Ya kolobe zati Minga kolobe zati